Filme ye akota na miniature po filme ye aza nzambe te Felix kutu azalaka moyibi. Batista azotravaille na sentiment so mpe ndenge toyebi mpe te bacamarade na yo ozwaka na pouvoir tala mosala basali tala gentil c'est pas sérieux 5 ans gentil asali biso yango ya kati kuna filme ti kuna yalo tukona oza normal bakisi na ebele tala bongo mpena tiango na internet tiango na internet gentini ngobila tikela biso mboka tikela biso kinshasa oza mpena moyibi tikela biso kinshasa kisi ebele kaka kindoki oyo oyebi oyebi na mosala te eloko te otali bango bien merci El comandante le maréchal Boyaka babo mazoino Ekisola manaka batusaka tego. Trop hein? Trop c'est trop. Bopesa bamama Kinshasa tosala na mosala mpo topesi mibali bakoki te oyo boni boye ko. Là nous sommes vraiment sur l'avenue Colonel Ebeya, avenue ya gouvernorat provincial. Hein? Gouvernorat provincial vraiment. Voilà. Mibali papa bopesa no bamama Kinshasa babongisa no Kinshasa. Non, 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 non. Lakisa nanu telefone. Soso bazonika na liyoka bino bolinga bilialia ya kapela ya kimbuta bomoni bozonga kuna bokepesa mundele niongo ya sante soso baniki na liyoka bomoni eh. Boza siko kaka bino bayaka moto bozo gérer siko ville ya Kinshasa. Ville mabulu, ville mabe donc il y a rien donc euh, nga na ko imaginer te na koma président de la République na pesa muyaka a gérer sur ville ya Kinshasa. Kimbuta azalaki awa. Ville salité eloko te. Oyo pe ayawa salité eloko te. Oyo pe azalaki donc boyaka bato moko nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Nazo comprendre bino bato ya Bandundu te. Oui, mayele ya classe bolobaka, mais sur le plan pratique. 15 minutes à centre-ville, mais Renault Terax 6x6 azo koleka ta awa donc ba receveur babeti pao babeti pao babeti pao mais toza na centre, c'est-à-dire on est au centre de, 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 du pays na ville ya Kisasa. Donc c'est-à-dire ville ya Kisasa. Mais mutuka moko boye ewuti mboka na biloko wana emati banzela ndenge na ndenge. Mais na katikati ya ville ya Kisasa, tala fo basala misala boye, babwaka mabaya po ya leka. Po ya leka. Vous vous rendez compte? En plein ville à Kisasa. Vous avez ça. En plein ville à Kisasa. En plein ville à Kisasa. ntango bazoloba bainstitution misusu ezotravaille te nayebi te oyo bazozela fo leta abimisa mbongo en plein ville ya kisasa ata pina motoka esika ekoma na ville ya kisasa soki na bayoli kamera boye bokomona la voix d'Israël mosika te boye vous vous rendez compte motoka ayaki na fufu bakitisi nanu fufu ebele na nzela parce que il faut azwa équilibre mpo aya komata mais aza na ville ya kisasa donc faut bomeka nanu koyeba bolukaka bamisala oyo ya kogouverne bacommune baville barégion pourquoi soki eza kaka mpona bambongo botika bato basalaka na bango misala basala na bango ça sert à rien boyaka wana bosali bacomplot boza 9 personnes moko boke vote zoba moko mpo apesi bino mbongo mpo bato banyokamaka boye eza na sens te mitu na bino mekana ebano meka nanu kosala na ville ya kisasa mpe na motuka fo bato baya na bapau basimba bapotopoto banini te eza na sens te bien sûr ke bango moko bazoluka salite oyo bien sûr mais sikoyo bino autorité na bino eza yapi mpona koempêche salite esalama mais bolingi kaka misala wana nayebaka te bosalaka nini na babiro wana ya ma plein. C'est quand même, hein, c'est déplorable pena na mboka oyo. Ça fait presque 30 minutes ambulance ekangami awa. C'est méchant quand même, hein. C'est méchant. Bolekisa ambulance. Tala oyo azopusana lisusu. Me bolekisa ambulance tala na moto azokumba kiti penda. Baoyoka te. Oyebi mboko bayebi ata utilité ambulance te. Tala oyo wana akangi su nzela. Donc bayebi na bango utilité ambulance te. C'est méchant vraiment, c'est méchant. Oh. Tala chauffeur akiti mpenza azosenga bango pardon, bazoyoka kutu te. Tala chauffeur oyeba so eloko akosala te. Chauffeur asuki mayele, moto akokufa. Mboka oyo vraiment nzambe na nga, ça fait presque 30 minutes ambulance ambulance ekozanga policier ndeni na mboka oyo. Oh. Allez tous mituka na mutu ezalaka na mutu ya Fatshi oh Fatshi Fatshi nde mutu aotambwisa mituka o incompréhension ba chauffeur mpo na kolekisa ambulance 30 minutes. Oh, différence sikoyo ya, ya Afrique na poto yango ero poto sasa humanisme ezali bazongi nsima tala eya baoya ozonga après 30 minutes baboyi chauffeur akiti. C'est méchant, hein. Boyebi te peut-être moto aza na kati wana, c'est un père de famille, une mère de famille. Oh Dieu merci quand même baleki. Tala sikoyo mpe sukuna esili mpe kaka te, il faut baekipe baambulance oyo na basoda akekangama lisusu kuna. Oh, c'est quand même décevant, hein. C'est décevant vraiment. Ye wana kuna akangami na ye lisusu. Oh, franchement. Oyo kuta mibale oyo, hein. Ayebisaka moto aza na kati akomaka da testament mpo na yango alekisa ye. Tala yo moko. Na yango alekisa ye. Oyo mibale oyo bayebisa papa so mama oyo aza na kati akoma testament po c'est fini. C'est fini. Paix à son âme. Prison centrale à Makala, prison centrale à Makala. Eloko bayaka kobongisa yango te, imagine. Prince 24 yango ebimi ntina ville, mais tala prince, imagine. Wow, bato baonage, bato baasukola. Bino bato bomesana na ba 16h 17h o oh, toke na Niangwe tozwa mwa moko. Bandeko bondimela biso ke aveni Niangwe na komini ya Lingwala lolenge ebebi na ndenge kosakana te. Awa mai etondi, okokanisa mbula eza kobeta mikolo nyonso. Bino moko botala lolenge mai etondi awa, oseya ekosa. Bandeko bondimela biso, soki oza na mposa koluka ngolo, yaka kaka awa na kati ya mai, okozwa ngolo. Mopanzi misusu mai etelemi na ndenge kosakana te. Tala mituka kutu baza komona ndenge kosala te, bakomi kodevie kotoyo, moya kosala autrement eza te. Bawewa lokola babengani bango na Gombe, bisika bamoni ya koya koleka awa, bazoleka na kati ya mai mpe na badifficulté. Tala moteur oyo balingi bakwea na kati ya mai bango mibale, kasi lokola mai eleki makasi, chance asimbaki makasi nde esali ke badinda na kati ya mai te. Eza mpasi na ndenge akosakana te. Ya kokamwa kutu ezali ke papa oyo na babot abimi na kati ya lopango na ye mpo akende. Donc kote oyo na niango ekomi na systeme bima na bilamba mibale, olati nanu oyo kolata na babot, obimi. Soki ozokende mosala, osengi kote eza ya kokauka to oyebisi mwana landanga, ochange bilamba nde oke mosala. Soki bongo te, okodinda na mai mpe okopola. Kote oyo ndimelanga ke bamapango bazosouffrir, bafamille ngungi nde ngungi mpo niveau mai etelemi. Bino moko botala. Mai ya mbula ezoya, babu banani nyonso eza bouche. Il fallait l'État aya abuka awa bamai awa eza bouche, awa eza bouche, banani nyonso wana, baterasi nyonso wana eza bouche bouche. Nani akosala mosala wana? L'État te, mosala ya gouverneur, mosala na nini? Kaka chef de l'État longwa aya kaka kocontrole awa. Soki totali malamu malamu, cause nango ezali ke mbula ekoki kobeta, kasi bakanivo nde eza bouche awa. Basengi na bourgmestre to na bachef ya quartier, tata mama, bongisa liboso ya lopango na yo mpo ete mai ekotela bino te. Bakanivo lolenge oyo ekomi bouche, évite kobwakaka basalite na kati ya bakanivo, yango nde ezali kobebisa. Tala siko mai ndenge etelemi, kitoko te, esali na salite ya kosakana te. Bato ya Niangwe, pardon, bobongisa. Moto oyo atekaka boro ya ndoki, aza vraiment ndoki. Tokomi na août te, mais donc date fabriqué na août 2024, mais toza na février. Eh, oyo kindoki to ni mboko oyo? Eh, en plus, eh. Kamera ya journal télévisé en lingala facile ekitaki awa na mai ya Kalamu entre commune ya Bumbu mpe na commune ya Selembao. Constat tosali awa ndenge population oyo bafandaka pembeni ya mai ya Kalamu oyo bawese na bango batonga kaka pembeni pembeni ya mai. Awa kutu badal bosana na yo, soki osali système mbala moko direction na mai ya Kalamu e Chubu. Botala batiyo oyo ememaka système mpe lisusu bana oyo batambolaka mpo na kozwa bafulu, opesi ye mwa eloko, bakendaka kobwaka yango kaka pembeni ya rivière Kalamu. Donc rivière oyo ezali koankese bosoto moko antuka toyebi te ya ndenge na ndenge, mais tomoni lokola bapasserelle eza te. Botala ndenge meme bana mike bazali kokatisa mai ya kokamwa. Eza lisusu ke botala awa ndenge ekoma piscine, veut dire bana bayaka kosokola awa na bosoto oyo kokamwa. Bapoubele mpe ya salite ya wese oyo bato nyonso ya kote oyo basalaka ekweyaka kaka na mai oyo kokamwa. Tala oyo vraiment ezali kosenga bato nyonso bakota en jeu, c'est-à-dire ministère ya environnement eye etali nanu eske population ezali pembeni ya Kalamu bazali kopolue mai to te, mpo environnement ezali ya kobeba. Kote ya bato ya habitat, bango mpe esengeli baya kotala banorme urbanistique, mpo bawese mosusu nayebi te ntimu yeso koya ekotondaka te, mpo elekanaka directement na mai oyo. Match oyo tozotalela, tozozimele ye. Ee. Baoyo bamesana koleka nzela ya Victoire, bandeko bondimela biso, soki okomi na direction ya Ethiopie kaka mpo oleka obima na Prince Kasavubu okokoka te mpo libulu oyo ezokomaka kaka monene se monene. Population bazali konyokwama, ezala bato ya makolo, bato ya bamoto, meme na bapusu ntango elekaka na bakoli ezali kosala embouteillage na ndenge kosakana te. Bayebi te bakonzi bazali komona to bazali komona te. Basengi kaka batala mpe likambo na bango mpo direction oyo ya Ethiopie na avenue Victoire mituka elekaka ebele, kasi ntango bakonzi baza kobeta kara eza malamu te. Population basengi babongisa mpo ete batambola na kimia, baya koluka biloko ya kolia na ndenge esengeli. O tolobaki te, biso tolobi. Bino bato bomesana na ba 16h 17h, o toke na Niangwe tozwa mwa moko. Bandeko bondimela biso ke aveni Niangwe na komini ya Lingwala lolenge ebebi na ndenge kosakana te. Awa mai etondi, okokanisa mbula eza kobeta mikolo nyonso. Bino moko botala lolenge mai etondi awa, oseya ekosa. Bandeko bondimela biso, soki oza na mposa koluka ngolo, yaka kaka awa na kati ya mai, okozwa ngolo. Mopanzi misusu mai etelemi na ndenge kosakana te. Tala mituka kutu baza komona ndenge kosala te, bakomi kodevie kotoyo moya kosala autrement eza te. Bawewa lokola babengani bango na Gombe, bisika bamoni ya koya koleka awa bazoleka na kati ya mai mpe na badifficulté. Tala moteur oyo balingi bakwea na kati ya mai bango mibale, kasi lokola mai eleki makasi, chance asimbaki makasi nde esali ke badinda na kati ya mai te. Eza mpasi na ndenge akosakana te. Ya kokamwa kutu ezali ke papa oyo na babote abimi na kati ya lopango na ye mpo akende. Donc kote oyo na niango ekomi na systeme bima na bilamba mibale, olati nanu oyo kolata na babote, obimi. Soki ozokende mosala, osengi kote eza ya kokauka to oyebisi mwana landanga, ochange bilamba nde oke mosala. Soki bongo te, okodinda na mai mpe okopola. Kote oyo ndimelanga ke bamapango bazosouffrir, bafamille ngungi nde ngungi mpo niveau mai etelemi. Bino moko botala. Mai ya mbula ezoya, babu banani nyonso eza bouché. Il fallait l'État aya abuka awa, bamai awa eza bouché, awa eza bouché, banani nyonso wana, baterasi nyonso wana eza bouché bouché. Nani akosala mosala wana? L'État te. Mosala ya gouverneur, mosala na nini? Kaka chef de l'État longwa aya kaka kocontrôle awa. Soki totali malamu malamu, cause nango ezali ke mbula ekoki kobeta, kasi bacaniveau nde eza bouché awa. Basengi na bourgmestre to na bachef ya quartier: tata, mama, bongisa liboso ya lopango na yo mpo ete mai ekotela bino te. Bacaniveau lolenge oyo ekomi bouché, évite kobwakaka basaleté na kati ya bacaniveau, yango nde ezali kobebisa. Tala siko mai ndenge etelemi, kitoko te, esali na saleté ya kosakana te. Bato ya Niangwe, pardon, bobongisa.